Oyo bapesa likata wana monene. Yango okokaka kosalela yango te mpo ani? Yo likata nano monene ezalaka soki ovandi na baninga no mibali to oza na ba jeune fille moko ya quartier bosala ba aventure okomisaka kaka nga soki nazwi yo na mbetu osepeli nayo na likata monene mais oloba ngo na monoko boye okoki kosalela likata yango ya monene to olobelaka lobelaka obetelaka betelaka masolo. Okokoka kosalela yango te. Se il faut osiba ye nde na tendresse. Kosiba ye te lokola ke oza soda, osala yango na makambo nyonso ya kisoda, to osala yango ndeti okumba te. Siba pena mwasi no sentir ke nazalaki na mobali na nga. Alela kolela pasi te, mais alela kolela elengi. Eh? Lelisa mwasi no na elengi. Donc likata na monene wana oyo ozala nango okumbisaka nolobaka. Donc faut siba penza nde mwasi na tendresse. Yeba kosiba mwasi na yo. Na likata na monene olobelaka lobelaka. Po ba mibali ya makata minene mosusu balobaka bayebi kosiba basi te. Tango mwasi na yo olia pena likata yango monene tango osiba yo oza likolo ya mwasi na yo. Mwasi faut ayokaka elengi. Donc faut opesaka mwasi sentiment. Mwasi ayokaka kaka posa osiba ye kaka. Soki avandi ata aza ye moko na ndaku ao raisonner kaka likata na monene olobelaka. Donc esika azali bako comprendre te na ndaku heure mosusu avandaki kaka ye moko mais akomi koseka seka. Nazongi supa ya bino mibali ya makata mikie. Yo mobali ya likata mokie, omoni kozala na likata mokie eza nango maladi te, eza nango pe mabe te eh. Yo likata mokie, likata na moke soki oyebi osiba okosala pe mosala koleka ata moto oyo aza na likata monene. Ezalaka kaka condition po oyeba nde kosiba mwasi. Ozala na likata mokie yo makambo nyonso yo ezalaka kaka mikie mikie osalaka kaka nyonso ya mikie te eh. Ba osalela likata yango ya mokie te eza ya yo ti nzambe apesi yango bongo koluka to mela kisi po eya monene. Zala nango kaka ya mokie wana mais yeba nde osalela yango eh. Likata na mokie oza nango donc yeba nde ndenge osalela yango. Kozala te kaka ke soki omati likolo ya mwasi lokola oza no likolo oza no na likata mokie donc mwasi ao sentir no yo te aoyoka no eloko te te eh yo owumelaka no te donc yo ozala no kaka minute mokie omati likolo ya mwasi lokola oza likata mokie donc tango kaka omati kaka owumela no te mbala moko verse mais tango verse pe bongo po na yo ekoki nango donc makidi wana kaka mokie obimisi po na yo esili. Likata na lokola eza mukie esalaka kaka makambo ya mikie ekoka soki kotelema te te. Bonjour bonjour mbote na ba ndeko balandi ba fan na nga oyo bolela nga la princesse d'or la fille ya sexy mwana mukongo mwana oyo asalama bien mwana oyo alambama mwana oyo ayebi boulot mwana oyo asalaka ke mobali na sepela mbote na bino Na ye kaka, boyebi dejà masolo biso tobetaka awa, po awa nde tolobelaka kaka masolo ya makata, mabolo, masolo ya kosibana, toloba yango po tozala na posa bosala yango pena bien hein, tolingaka pena bokomaka ba papa bokomisaka ba mama, ba mama pe bakomisaka bino. Lelo nga la princesse, la fille ya sexy, Nga naye lobela ka lelo makata minene na makata mikie eh donc eloko ka nga princesse naye lobela lelo eyaka likambo lelo donc lelo eza ka affaire ya likata alobela ka affaire ya likata ya monene na likata mokie yoka nga naye lobela na obanda nanu na mibali oyo bozala na makata minene eh Nayelobela nde bino ebele boza pena na makato pena wana pena oyo ya minene wana eh sikoyo yo oyo bapesa likata wana monene yango okoka kosalela yango te pwani yo likata nano monene ezalaka soki ovandi na baninga no mibali to oza na ba jeune fille moko ya quartier bosala ba aventure okomisaka kaka nga soki nazwi yo na mbeto osepeli nayo na likata monene Mais oloba ngo na munoko boye okoki kosalela likata yango ya munene to olobelaka lobelaka obetelaka betelaka masolo okokoka kosalela yango te likata wana munene bapesa yo est ce que yo osalela yango pena ndenge pena esengeli yo oza na likata munene okumisaka kaka ogangaka gangaka ke nga azala na likata munene nga pena nde naza boye bapesa nga likata munene mais likata wana munene okoki kosalela yango te. Tango okokumisa likata wana monene, linga pe mwasi na yo tango osibi ye pena osibi mwasi na yo kitoko pena ndenge esengeli na likata wana monene olobelaka. Mwasi na yo nde faut akumisa yo abetaka lisolo na likata wana monene. Yango naye lobela bino, bino mibali ya makata minene olobaka lobaka kaka ke po nga likata monene likata monene. Est ce que likata wana monene oyo okumisa koloba koza na yango est ce que oyebaka nde basalelaka? Est ce que likata wana monene tango osibaka mwasi Ayokaka sentiment to ayokaka pasi? Biloba aloba kaka nga nde na boye nga na na likata monene likata na nga monene nana nayebi osiba mwasi papa yaya ntango oza likata monene onde olobaka nga likata monene ntango Nzambe apesi yo likata wana monene likata na monene faut oyeba kosiba mwasi ti hein faut koyeba kosiba mpenza nde mwasi na likata wana monene. Biloba alobaka kaka yo likata yo likata eh est ce que osibaka mwasi bien? Osibaka mpenza mwasi no bien? Bino ba mibali mosusu makata minene oza likata monene ntango okoti kaka na kati ya nzoto ya mwasi boye likata yango ya monene elembi na osali no kutu eloko te mwasi aningani kaka mwa mokie yo likata yango elembi nango mosusu likata monene oza likata monene ntango okota na kati ya mwasi na likata wana monene po kosibana ezalaka nde faut epesa sentiment esengaka te epesa mpasi faut mwasi azala nde na sentiment mpo ayoka kaka mposa osala eloko wana. Sikoyo yo oza likata monene yo mosusu ntango okoti kaka na nzoto ya mwasi no mwasi ayoki mpasi donc mwasi akoma oyoka mpasi yo kasi mosusu kolela na mwasi no alelaka ezala ya sentiment ya sentiment te bakolela mpasi mpe ezali kolela mosusu ezalaka mwasi aolela mpo ayoka mpasi aolela te mpona sentiment oyo opesa ye mais aolela mpo likata wana okotisi ya monene wana oyo okumisaka oyebi osalela yango te odobe mwasi mwasi faut ayoka elengi mwasi aoyoka mpasi te ntango odobe mwasi nde okumisaka kozala na likata monene likata wana monene ntango osiba mwasi na yo mwasi no faut ayokaka elengi eh? Mwasi vraiment faut ayokaka elengi na likata wana monene yeba ndenge okotisa likata wana monene yeba ndenge osiba mwasi siba mwasi no malembe mo likata wana monene okumisa osibaka mwasi na tendresse eh? Ntango oza na likata wana monene wana olobela alobelaka wana mpo nga amona yango te mwasi no moto ayebi yango se il faut siba ye nde na tendresse kosiba ye te lokola ke oza soda osala yango na makambo nyonso ya kisoda to osala yango nde okumba te siba mpena mwasi no sentir ke nazalaki na mobali na nga alela kolela mpasi te ma alela kolela elengi eh? Lelisa mwasi no na elengi donc likata na monene wana oyo ozala nango okumbisaka nolobaka donc faut siba mpenza nde mwasi na tendresse yeba kosiba mwasi na yo na likata na monene olobela alobelaka po bamibali ya makata minene mosusu balobaka bayebi osiba basi te bamibali ya makata minene mosusu aosiba mwasi faut mwasi ayoka sentiment mpo bokontinue eloko yango okopesa mwasi no mpasi ah po nini ntango oza likata monene opesa nde sentiment ti hein ntango mwasi na olia mpena likata yango monene ntango osiba yo oza likolo ya mwasi na yo mwasi faut ayokaka elengi il faut opesaka mwasi sentiment mwasi ayokaka kaka mposa osiba ye kaka so avandi ata aza ye mo na ndako aoraisonne kaka likata na monene olobelaka donc esika azali bacomprendre te na ndako ye mosu avandi ye kaka ye mo mais akomi osekaseka na ndako bayeba te aoseka nini to bokozala mpe na yo mo bosolola akomi kaka kosekaseka aoseka aoseka pamba te aoseka te mpo oyeba osiba ye moto oza na likata na monene oyeba osalela yango osiba mwasi no kitoko opesaka ye mpasi te ma opesaka ye sentiment ezala kutu ke yo osengi te mais ye mo akomi oyoka mposa nango mpo ayebi kosala ayebi osiba ayebi ye na likata monene oyo oza nango eh? Soki osibe bien yo bando osenga te ye mo bando oya na ye mpo bando ozalaka na mposa eloko yango mpo ayebi ke likata na monene so ekoti na kati na ye donc esala ye basentiment moko akozwa yango epai mosusu te eh? Bino mibali ya makata minene yeba osiba mwasi na yo likata na monene wana oloba koza na nga na na likata monene yeba nde osalela yango likata na monene siba mwasi no kitoko mwasi ayoka sentiment Mwasi faut ayokaka nde elengi ntango oza likolo mwasi faut ayokaka goût asentir vraiment ke likata wana monene azwa nde likata wana monene asentir yango na mpasi te asentir yango nde na sentiment hein mpo bino mibali ya makata minene mosusu bokumisaka ke nga likata monene nga likata monene oyebi na osiba mwasi te basala mpena bapesa yo likata monene ma okosalela yango te po ani likata na monene faut salela yango te faut siba mpena nde mwasi no kitoko donc sala mpena mwasi no ayoka sentiment mwasi faut ayoka elengi ya likata monene oyo ozwa ayoka mpasi te na oloba heure nyonso na obandela kopesa mwasi mpasi te na likata yango monene pesa ye nde sentiment ayoka mpena goût ayoka elenge eloko oyo azozwa nazongisi mpa ya bino mibali ya makata mikie yo mobali ya likata mokie omoi kozala na likata mokie eza nango maladi te eza nango mpe mabe te eh? Yo likata mokie likata na moke so oyeba osiba okosala mpe mosala koleka ta moto aza na likata monene. Ezalaka kaka condition po oyeba nde kosiba mwasi. Eh? Yo mobali ya likata mokie wana, lokola ozala na likata mokie, yo makambo nyonso yo ezalaka kaka mikie mikie, osalaka kaka nyonso ya mikie te. Eh! Oyeba kosalela likata yango ya mokie te, eza ya yo ti. Nzambe apesi yango bongo, koluka te omela kisi po eya monene. Zala na yango kaka ya mokie wana mais yeba nde kosalela yango. Eh? Likata wana mokie oza na yango, donc yeba nde ndenge osalela yango. Kozala te kaka ke soki omati likolo ya mwasi lokola oza no likolo oza no na likata mokie donc mwasi azo sentir no yo te aoyoka no eloko te te ee te naoteya yo moto ya likata mokie olanda nga te yeba nde kosalela likata na mokie eza ya yo nzambe apesa yo ya mokie bongo aye po ani apesaki yo ya mokie ya mokie wana kaka apesaki yo fo oyeba nde travail likolo ya mwasi eh ntongo oza likolo ya mwasi mwasi no fo ayoka elengi eh Donc moi sauf ayoka yo penza sentir que nazalaki na mobali na nga. Likata eloba te, travail nde yeba ndenge osalela travail yo moto ya likata mokie. Yeba odobe mwasi. Kozala te ke lokola nga azala naka na likata mokie to na matika likolo ya mwasi na nga. Donc wumela na nga te na verse. Eh, nga kutu bongo nom de Jesus sans effet pembeni na kokoma te. Eh, yo wumelaka no te. Donc yo ozala no kaka minute mokie, omati likolo ya mwasi lokola oza likata mokie. Donc tant encore omati kaka owumela no te mbala moko verse. Et tant overse pe bongo mpo na yo ekoki nango. Donc makidi wana kaka mokie obimisi mpo na yo esili. Likata wana lokola eza mokie esalaka kaka makambo ya mikie ekoka soki kotelema te te. Komela no pe bakisi te. Yeba nde sikoyo travail. Eh? Lingaka pe yo moto ya likata mokie wana linga osala ba compteur à zero. Eh? Na likata wana mokie donc pesa mwasi sentiment, mwasi a sentir yo. Lingaka mwasi alobaka ti. Mwasi faut faut sentir que nazalaki nde na mobali na nga. Nabimaki na mobali na nga. Nalobi te kopesa ye pasi mais ata likata eza mokie mais yeba nde ndenge osalela yango, yeba osiba mwasi no bien. Eh, likata na moke ntango ekota na kati ya libolo ya mwasi na yo, okota yango ndenge nini? Eh, donc faut kokotaka mpena likata na yo wana bien na kati ya libolo ya mwasi na yo. Ntango okotisi yango, donc osiba ye mpena, kolingaka te ebimaka bimaka. Linga likata na moke oza nango ntango ekoti na kati ya mwasi, seke ekoti kaka esala nde travail. Eh, likata na moke donc esalaka nde mpena mosala. Esibaka mpena mwasi kitoko. Mwasi pena asentira ke so azalaki no ayeba ke ntango ake na ndako ao raisonne yo ayeba ke nazalaki nde na mobali na nga nabimaki nde na oyo ya nga eh? Osalela likata na moke yo olingaka bati bakima yo kozala na makata mike likata moke eza maladi te yeba nde kosiba mwasi donc siba mwasi na yo mpena bien po akende epai te abouge te azalaka ya yo yeba kosiba ye na likata na moke oyo bapesa yo eh yeba ndenge osalela donc ntango oza likolo ya mwasi na yo linga ozala concentre to poso nyonso bosala na mwasi na yo ata ozala likata moke me linga ntango likata na ekoti na kati esala nde mosala na ndenge esengeli eh esiba mpe na mwasi be mwasi asentir ke ezalaki na mobali na nga eh donc ntango ekoti mpe na likata na ntango ekoti na nzoto ya mwasi linga likata na moke esiba mpe na siba mpe ya mwasi na oti aza ya yo ntango osala makambo wana yo moto ya likata moke to ya likata mingi ezala concentre eh eza mpena concentre ezalaka na but ya likambo oyo osala donc ezala concentre na mwasi na yo kose distraire te koraisonne leo te sala yango mpena ndenge esengeli donc mwasi no mpena ko arevaka yo donc amonaka mibali nyonso baoleka na nzela ata babenga ye donc amonaka bango biloko te amonaka kaka ke yo nde oleki eh amonaka kaka ke yo nde oleki yo nde oza fin yo nde oza suka yo moto ya likata moke siba mwasi no kitoko aza ya yo hmm? yo osiba te eh yo yebaka no kaka kosiba te ti lelo elingaka kaka basi bakimaka yo bapesa nkombo na quartier ke oyo achangeaka basi achangeaka basi nzokande bayebi te eso changeaka po ani e mosusu oyebaka kosiba basi wana te yango basi wana bakimaka biso ana Lolango TV toye eloba nde na yo yeba osiba mwasi na yo mwasi aza ya yo ntango oza na mwasi ozala concentre siba mpenza nde mwasi na yo asentir ke nazalaki nde na mobali na ngai oyo asibi ngai wana eza nde mobali na ngai pesa ye mpenza sentiment ekoki hein bino bato bolobaka ke o oh, bon naye su kota basi bino bato bolobaka ke o oh, biso basi ya minene basi oyo bazalaka mwa minene bayebaka kosibana na mibali te basi ya mike baleki te e oyo to mwasi ya mokie. Azalaka na poso nyonso opesa ye akosala. E aza connecte, yo mpe kuna azala connecte. Donc linga poso nyonso mobali no apesa yo, osala yango. Donc bosibana mpenza mobali no na poso nyonso mobali no alingaka. Monene eza maladi te, za souple, za souple. Eh, za souple lokola nga la princesse d'or. Nga so nazwi mobali na nga, so mobali aboyi nga, se nga moloba na boyi ye mpenza, nalobi te te. Mpo so nabi ozalaka, so nabi tozalaka, tozala kaka. Mpo nayebi mosala, nayebi mosala, nayebi mosala kosiba. Nayebi ndenge osiba na mobali na nga, nayebi ke ndenge na osalaki mobali na nga asepela. Mpo mobali na nga azalaka ya ngai. Eh, yaya, yeba osibana te. Yo mpe mobali ndenge kaka bosibanaka kaka, yo olinganaka kaka bosibanaka kaka likolo ya mbeto, to bosibana likolo ya mbeto, obougeaka no mpe te, olala no kaka. E bakoma oloba niki oyo basi ya minene bayebi travail te, basi ya mike baleki. E mais ntango ntango mobali no adobe yo, kolala ebembe te likolo ya mbeto, sala nde mosala. Sala nde mosala mpo aza mobali na yo, ntango aza likolo na yo. Donc balola mpenza papa, kolingaka mpe kaka poso olala te. Yo lingaka kaka bosibana mpo bosibana na mobali no, fo ozala kaka ya kolala, tozala na poso ya sosa wiki te. Te. Donc ozala branché mpenza na baposition nyonso. Papa monaka mpenza ke position nyonso apesaka yo ozalaka. Osalaka position nyonso. E kosibana ekipaka place te. Kosibana donc ekipaka na place te. Yo fo osibana na mobali no, fo bozalaka likolo ya mbeto te. E pardon, nga ata likolo ya kiti nasala yango kitoko. Ata likolo ya kiti nakozala naka nde navandi boye, papa avandi na se, nga navandi kaka likolo ya papa, nazobalola kaka papa. Eh, naobalola kaka mobali na nga. Donc tosala yango kaka ko, donc tokende yango malembe malembe, donc tosibana mpenza bien. Eh, likolo ya kiti kaka, okozala mpe likolo ya kiti osali lokola ogunzami. Eh, papa okotisa kuna, aosala mosala, akotisa yango na libolo nde fo ekota nde kaka na libolo. Eh, yo moto ya monene, babaka yo bato ya minene mabolo na bango ezalaka na se te. E yeba osibana na mobali na yo, sala yango mpenza kitoko. Monene eloko te, ezala souple, eza souple na makambo nyonso, eza mpenza souple likolo ya mbeto mpenza. Donc to oza na mobali no, to likolo ya kiti, to partout osala yango na mobali no, donc to bosala yango, to bosibana, si il faut ozala souple mpenza, eza souple. Kolanda mwa taille oyo te, omoni bobi e basi ya minene bazala kilo te. Kozala kilo te na mbeto, to kozala kilo te likolo ya kiti. Olinga partout mobali na apesa mosala, sala yango. So esengi bosibana likolo ya kiti, bosibana. Eh, so esengi mpenza ke boya likolo ya kiti, bobandi tango bobandi na caresse, bosali caresse. Ntango esengi mpenza ya kosibana, bosibana likolo ya kiti. Kosibana ekipaka place te. Yo ozelaka va basibo basiboka likolo ya mbeto. Ee, kosibana epona place te, ekipaka place te. Donc zala mpe branché na position nyonso. So esengi ya likolo likolo, tia likolo likolo. So esengi ya kozala mopanzi, tia pesa mopanzi. So esengi opesa nsima, donc pesa nsima. So esengi likolo ya kiti kaka nde navandi boye, donc papa avandi, yo ye likolo ya papa, opanzi makolo, okoti na katikati, likata ekoti na kati ya libolo. So esengi osala mosala, sala. Kosibana ekipaka place te. Partout sentiment eyeli bino, bosala yango, bosibana. Aza mobali na yo, ngai na mobali na nga tokipaka place te. So tozala biso na salon, so esengi tosibana na salon, tosibana biso na salon. Akipaka te ke olikolo ya mbeto te. Sentiment epona place te, tosala yango partout. So esengi likolo ya kiti, likolo ya kiti. So esengi kaka mpe likolo ya tapis, likolo ya tapis, tosala yango. Nga aza prêt, naza branché. Poso nyonso akopesa nga na osala, osala. Nga princesse nasala poso nyonso. Zala souple na oteya yo moto ya monene, ezala souple. Kolinga kaka te mwa mwana na moke akonda nzoto abotola yo mobali na yo. Yo mpe moto Nzambe apesa taille, yeba te, yeba osibana na mobali neti apesi yo monene monene ya kilo te. Na otambola ozala après okendaka kotambola partout, kokende ata kotambola olongo esika ozala ti maluku, okee makolo bona kosibana nde okomaka kilo. Yo olingaka kaka deux position ya kolala na sosa weli te. Linga position nyonso, linga mpe mobali ntango adoba, adoba oyo na position nyonso. Donc atala, amona mpenza ke position nyonso apesa yo oza prêt, oza branché. Eh, linga mpenza. Donc ntango osala yango, mobali no akamwa. Yo moto osala yango, tozala kaka na deux position. Ntango olanda nga la princesse d'or, koma mpenza osala yango mpenza na position nyonso. Eh, koma lokola nga princesse. Eh, koma osala yango mpenza bien bien wana. Esala nga ba bien makasi eh bino pe ba papa oyo nalobeli ba papa makata mike makata minene boyeba ndenge osalela yango esala nga la princesse d'or kitoko makasi sala ngo po mwasi no asepela kosala te po opesa ye pasi hein nasepeli makasi nasepelaka pe kaka mingi po bozalaka wana kaka pona kolanda nga la princesse d'or bosabona bosabone toujours bolanda nga naosepela makasi na baoyo baobenga nga bobenga ba conseil na bino esala nga mwa bien esika wapi nazalaki na defaut esala nga kitoko makasi ntango yo oteyi nga naolinga na motive su mosala na nga naobandelaka maloba na bobenga nga na na mposa ba appel na bino eh bobenga nga esala nga bien. C'est toujours moi la princesse d'or, la fille ya sexy, mwana mokongo. Napesi mbote na bandeko na nga nyonso. Napesi mbote na ba mama na ngai, napesi mbote na mama na nga Sandra, mama na nga Bibiche. Donc napesi bino ba mbote ebele. Napesi mbote na ba bebe na nga nyonso. Napesi mbote na equipe technique mobimba. Hein? Napesi mbote na grand cameraman oyo asimbi biso na Lolango TV. Mon papa Kamba, napesi ye mbote, ba mbote ebele tolela fort. Pe napesi so mbote na papa na biso Jean oyo azalaka wana atika ata alingaka te bana ne bakwesa ekipe bapolisa ekipe. Esika ozali ba mbote no yango. Hein? Napesi bino nyonso pe ba fan nango bolelanga la princesse d'or mbote. Eh pe bato nyonso bolandaka Lolango TV napesi bino mbote pe napesi mbote na ingénieur na biso ingénieur aleki ba ingénieur nyonso ya Bumba moko to atelema na ye ingénieur Didier esika ozali ya yo papa ba mbote yango bye.